Nalobaka boye, oza na mwasi, oza na bana, esengeli ete toyeba nini tokolanda na kati ya libota. ABC1, ABC1, site moko oyo ekangi masolo na monde entier. Mpo na kozwa bainformation ya kitoko, landa s'abonner na ABC1. ABC1 soki oabonne okomona bemission ya kitoko, bainformation ya bien, miziki ya malonga, yaya ya mwasi, papa mama oyo akosabone na ABC 1 te yaya façon na kopapolela ye akolapa boniko ABC 1. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. Bandeko balandi ya emission Tolobela Mboka Congo, napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino. Pe tika ete kimia ya Nzambe Tata eyingela o mabota ma bino. Nalakaki na bino ete manso makoleka la Republique democratique du Congo tokosolola. Bandeko balandi, sikoyo penza nazali en direct ya bana mboka bisika nini bozoyoka ete bakeye epai ya Louis Michel. Nalakaki bino ete bandeko balobaki bakobenga ngai pamba te tosolola na bango elongo. Mwana mboka boni bino kuna bisika bozali, bozali koloba na Louis Michel, bolanda bino moko. Donc awa ndenge tozoloba boye tozali na mikili ya poto, bana poto nde babengi ngai, merci na Kilame batie nga en direct, merci na ba Serge Kamfumu Ndungu balobi océan de la presse tozali en direct, biso ba congolais tokei po toboma Louis Michel, tokei po toyebisa Louis Michel ete akeba na ye, mboko eza ya tata na ye te, ya mama na ye te, mboko ezali po ya favore mwana mboka Shadary te. Tolobi Louis Michel, bino moko bolanda lolenge ezali koleka en direct, mpo ngai océan de la presse nalobaka bilobela te, bato nde bazali kobenga ngai nde natikela bino boyoka no evenement ndenge nini ezali koleka na nsima nga mpe naloba. Alo, alo mwana mboka Kilame, mwana mboka loba nanu, tozoyoka bino kasi loba pe mwa moke toyoka bino kuna eza ndenge nini? Bandeko balandi, bozoyoka bana mboka balobi ete bato bazali ba assassin. Donc émission ya lelo nazoyebisa bino te eza ya koyinda la poto ndenge nazoba bozoyoka Louis Michel assassin, Louis Michel assassin. Ezali ngai te. Toboyi mwana mboka Joseph Kabila, tozoloba yango. Tolobi mwana mboka Joseph Kabila tika mboka na biso, Shadary tika mboka na biso. Bopesa biso te ete tosala soulèvement. Tolingi te. Tolingi toboma bino te, tolingi totambola mandoki te na mabanga te. Parce que cette fois-ci Congolais ako souffrir lisusu te. Boni boni bonyokola bato. Bino moko ba diaspora, bolanda bayi mboka Congo, bana Congo, boyoka bandeko na bino ba diaspora batomboki. Bino pe awa botikala sima te. Merci na ba Equatorien, bokati biloko ya Shadary bobengani ye bozongisi na Kinshasa. Merci na ba Kinois po ete botulisaki Shadary, boboyi kokende makambo na ye. Batieli bino ba mituka bolobi non. Bandeko na ngai, mpo na nini tonyokwama? Mpo na nini ti lelo tozala kaka bato ya konyokwama? Mpo na nini ti lelo tondima bato bazoyokisa biso pasi? Mpo na nini tokanga mingongo na biso tokufa? Tolobi bana mboka bisika nyonso bozali. Arthur Ndombasi, papa na ngai olobaka bien, botelema, botelema. La reine Olga Lompinga na mokiteno Florence Matondo Mido, ba programme Angola ba Citadela, Innocence Boli Potiolo. Nalobi mboma soda makasi, botelema. Bijou Botininia, botelema na Kafufu, bozali ebele. Botelema na États-Unis d'Amérique. Bamama na ngai États-Unis, bafemme puissante, mokili ya lokole fampekato, mama Mboyo. Merci na mama Sylvie Mbenza, botelema. Mama na ngai Mireille na Molonga lo papa Godard, botelema. Docteur Gilles Chibwabwa, Congo congolais. Tolobi botelema, tolobi botelema, tolobi botelema. Sandra Nila, botelema. Dadi Boembe, Noël Boembe, partout bozali. Bandeko na ngai oyo bobengaka ngai ingeta ingeta. Tolobi botelema, bolanda baninga na bino. Tolobi botelema denewade, denewade yo oza moto ya yambo. Tolobi botelema kwa. Congo au congolais. Tolandela bandeko na biso bandeko. Alo mwana mboka, mwana mboka Kilame, boloba nanu nini ezoleka? Bandeko na ngai o océan de la presse alobaka bomoni bino moko ke badiaspora balobi tokolala te atako bapimelaki biso mongoloto ya kokende mpo tovote kasi tokotelema mpo na mboka na biso. Bakangaki Bemba Gombo awa, bino bosepelaki? Mwana mboka akelaki prison asali 10 ans. Sikoyo mpo na nini bakanga Shadary te? Mpo na nini bakanga ye te? Bemba bakangaki en fonction, azalaki sénateur. Mpo na nini bakanga lui? Mpo na nini bakanga nyama oyo te ya Shadary? Est-ce que faut bato mosusu nde bakangaka bango, bato mosusu bakangaka bango te? Shadary namonaka sampo boyebi babe asala, mais azala candidat de la République, a gouverner République démocratique du Congo, ba Rwandais bao soutenir ye. Tolobi ase na buzoba wana di. Tolobi tokoyoka bino te. Congo congolais, toza ensemble, longonya na bino bana mboka. Louis Michel assassin, bokebisa ye akeba na mboka Congo. Congo eza ya tata ya Louis Michel te, ya mama ya Louis Michel te. Congo eza ya bacongolais, eza patrimoine na biso. Boni boni bino bonyokola biso, boni boni bino bonyokola biso. Bandeko balandi, tosola nanu après na kozonga a contact na bandeko bangai. Boni boni bandeko, boni boni bozomona bandeko bazolala te. Merci Kilame, merci na bino nyonso babengi ngai, babengi ngai nautaki kosala émission mosusu bandeko, mais na kati nalobi nazonga mpo ete tokɔta tosala bandeko. Est-ce bandeko nyonso baza bazoba na poto? Bazolia te na poto, bazosepela te, baza na mituka te, mais baza nde na souci ya biso bandeko na bango toza na République démocratique du Congo. Bandeko bazosouffrir, kolia ezali te, kolata ezali te. Lauti kolakisa bino ya lolenge nini bamama Shadary asakalaki na bango. Ah, bandeko bakobenga kaka, tika toyamba bango mpo eza ya bango. Alo mwana mboka, toza en direct, loba nanu ndeko na nga Kilame, loba nanu boni kuna. Donc bozoyoka mpe bandeko ke balingi balakisa lolenge nini bino moko mpe bacongolais botelema. Bana mboka Congo, bakosa bino te na loso, bakosa bino te na masangu la fufu. Molobela bino sea de la presse aza kozwa risque oyo ya kondima. Bozomona ete bacontact ezouta partout, soki na bila kata bango mwa moke babengi mpo ete ezali ngai te moto nazosala babenga nga. Mais ntango balobi totombola émission oyo tolobela mboka Congo, eza mpo na bino bato bozali kosouffrir awa. Bandeko na biso ya libanda ya mboka baza na pasi te, bango na misala na bango bazali kosala, bazali kolia, bazali komela. Tangaka makomi, makambo mosusu soki ozosala yango baloba loteka eza lisumu, eza lisumu te. Pharaon na armement na ye nani adindisaka bango na mer Rouge? Ce n'est pas Nzambe? Nani aboma Sodome na Gomorre? Ce n'est pas Nzambe? Na ntango ya Noé, mbula ya 40 jours 40 nuits, ce n'est pas Nzambe? Asala yango mpo na nini? Amoni bacrime ya bato eleki, amoni bacrime ya bato eleki, amoni mokili désobéissance, arrogance, koyina na tuerie, assassinat. Alobi te mboka oyo eza dini ya Nzambe te, aza koboya baloi. Botala mwana mboka Shadary r aza ministre intérieur. Na rappele bino encore une fois, mwana mboka wana ntango balobi bakei na cour, batali gouverneur ya Mbujimai azalaki na problème te, balobi bazongisa ye. Mais mwana wana telema, mwana Oshadari wana atelema, alobi no, bokozongisa ye te. Mutu moko asa longa mibeko kala bon, mutu abongo soki akomi président de la République akoassassine biso. Mutu abongo soki bosoutenir ye akoassassine bino. Bamartin Fayulu basali bino nini mpo boassassine ye te? Bosepela na bango te. Bozomona Martin Fayulu ndenge akomi na danger, akomi na danger mpo bango basutuki. Bayebaki te ke Martin Fayulu akozala bongo, bayebaki te ke Martin Fayulu akotelema, bayebaki te ke Nzambe akotelemisa David. Tala, batelemisi David. Yango ozomona lelo baza kokita. Sikoyo bandeko na biso oyo mosala nyonso bake kosala, peuple congolais, mpo na nini bolingi bacongolais basouffrir? Pourquoi? Pourquoi ese bacongolais bakozala na liberté te? Balia na or na bango, na colta, na manganèse, na cuivre, na biloko ebimaka na République démocratique du Congo. Kaka bino mindele bo assassine biso. Combien plus fort bakolo na biso boza na souci na biso te? Tozomona bafrançais ndenge nini bakɔtaka likambo ya babrazzavillois. Tozomona so likambo moko ekwei na Braza, mbango bafrançais bakɔti, batie kimia. Mais bino babelge bokomi su bassassin ya bana oyo bokolonisaki, bokomi su bassassin ya bana na bino moko, bana oyo boboti. Bolingaka konyokola biso, kolia minerai na biso. Yango tolobi cette fois-ci bacongolais balobi non. Tolobi Congo au Congolais, Congo au Congolais. Bana Congo, il faut balia malamu, il faut babika malamu. Merci na bandeko na nga, vraiment toza ensemble. Yango bomoi nalekisi bino en direct, nazoyoka bino lolenge nini boke kotelemela Louis Michel. Botika ye te, botelemela ye, botelemela ye. Assassiner République démocratique du Congo te. Tolobi barwandais bakogouverne lisusu Congo te. Tolobi Congo ekogouverne na Congolais, mona mboka. Tolingi Congolais agouverne mboka na biso, toboyi baétranger. Tala ntina nayaki na bandeko na nga mpo na koinforme bino. Matondo mingi na bino nyonso bosomba fidélité mpo na kolanda biso Tolobela Mboka Congo. Merci na bino nyonso mpenza partout oyo bozali. Namoni ete toza kaka ensemble. Émission Tolobela Mboka Congo endimami na mboka bapaya, endimami na République démocratique du Congo, endimami partout quoi. Yango Océan de la presse alobi aza toujours na bino. Ndenge bokose manifester awa mpe na Congo, bakosala yango. Merci na bana Mbandaka, merci na bana partout mpo bolobi Shadari te. Toboyi Shadari, toboyi Shadari. Tovote ndeko na biso Martin Fayulu. Tovote, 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 tovote. Soki tokokende tovotane biso nyonso. Merci mingi na bitumba oyo mpe bandeko na biso ba Félix Tshisekedi bozobunda. Toboyi nde division, toboyi trahison ya mwana mboka Vital Kamerhe. Tolobi Congo au Congolais. Matondo mingi na bino nyonso. Bopesa merci na Kabuya, l'homme puissant, azalaki na nsima ya caméra. Merci na coordination ya Jimmy Boembe. Merci encore une fois la Pape J, directeur ya recherche pe stratégique. Merci na Sango Mokonzi, pare ya bémission. Natomboli bino bandeko. Merci na mama Chantal Ayao. Merci na bino nyonso bisika bozali. Tolobi Congo au Congolais. Papa Gilles Chibwabwa, Congo au Congolais. Nalobi merci na bino nyonso balandi na ngai. La reine Queen ozolemba te, Olga Lompinga na mokitano Florence Batondo Mido. Encore une fois merci Kilame. Merci na bino penza. Nalobi Congo au Congolais. Mama Rita Mawete, l'enfant propre na London. Merci na bino nyonso. Merci na Fariana, mama oyo aza mokonzi ya bamama ya bakabelo. Ah, na Fondation Believe. Merci na yo mama Chantal Fitina na Fondation Fitina. Tokosala émission nango po ete le 22 action ezali. Merci penza la Fondation Fitina. Merci na papa Fosca di Kiese na molonga na yo mama Solange. Merci encore une fois vraiment na Jenny Mbombo po ete lobi na pesela yo la reine Queen Olga Lompinga mbote kwa femme capable. Merci lisusu na Emmanuel Chabaloko pe Malko Kakila pe bino nyonso bozo soutenir émission oyo. Encore une fois Serge Kindungu. Merci, merci Serge Tamfumu Ndungu et Outi Epaya, Kabouya l'homme puissant, le caméraman le plus sérieux de tous les caméramans, l'imbattable. Merci na bino nyonso ba Congolais, naloba nini? Congo au Congolais, maloba kaka eza bino. Bandeko balandi, tozali kokende. Toyoka na bandeko na biso kwa. Bandeko oyo bozoyoka ezali bana na mikili ya bapoto, batelemi bango nyonso. Bamisusu bauti na plus 49, bamisusu bauti London, bamisusu bauti bisika ebele. Baye wana bakiti, balobi tokeye pa Louis Michel. Allez-y comprendre comment Congolais aza na susi ya mboka na ye. Allez-y comprendre comment Congo alingi développement na mboka na ye, comment mboka oyo ezoleisa monde entier, mboka oyo richesse nango ekei eza kolesa bato nyonso. Nauta koyebisa bino, nalobi na Brésil, ah, forêt ya Brésil ezali koleisa poumon wana esali Brésil. Mais forêt équatoriale, bomonaki ndenge nini mona mboka lycée Bazayiba bakotaki ti na forêt équatoriale mpona kolakisa biso. Bakotiela bino bilili na mikolo mizali koya. Merci na yo Mper Zaire Sika, président na ngai Germain Bafalanga, a ndeko na ngai Steve Zao. Merci ebele papa, nazalaka kaka na bino, nabosala bino te. Merci, merci, merci na bino nyonso. Tolanda mpenza Congo, Congo, Congo au Congolais, debout Congolais partout vous êtes. Matondo, ingeta, ingeta, ingeta. Tolobi Congo au Congolais, Abba Shadari na Joseph Kabila. Tolingi bana mboka bagouverne. Merci beaucoup, bye. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité.